ezalaki mutu mwende d'abord azalaki na bafete te mutu mwende azalaki na bafete te bafete oza kocelebre ya bamindele donc bakoko baza koloba soki jour férié balobi lumingu lwa mputu donc ezali dimanche ya bamindele ba jour férié mais mutu mwende azalaki na fete ya ye moko te etango wana tokomi na nguya yango ya likolo ezalaki ndako totongaki ezalaki diplôme bapesaki ye mais dans le plan spirituel ezalaki étape biso na miso tomoni te 31 à 1941 nguya ya kogere mokili oyo ce pouvoir là ya kogere mokili oyo yango bozoyoka ke mokili oyo epesameli na bino bakimbasi na esika wana mais epai ya bana ya Israel makambo oyo ekotana mitu na bango yango nde babundiselaki nkolo Yesu bacomprendre ye te parce que na mitu na bango bandimaki teke nzambe akozala mutu nzambe akozala mutu et puis mwana nzambe akozala mutu lokola Yesu te menisie oyo bayebi tata na ye mama na ye toyebi bandeko na ye donc ezalaki na kati oyo bakotisa na barome bakotisa makambo ebele na kati ya mitu na bango bango mpe bafarise lisusu bakotisi makambo ebele na mitu ya bana na bango bandeko batali tozali na esengo mokolo mwa lelo ya koloba na lingomba pamba te lingomba ekimbangisi ezali marso makoki kozala liboso kasi likambo ezali liboso ezali d'abord évangélisation nde oyo esalaki ke papa Simon Kimbangu na 1921 akoka meka kobenda bato ebele ezalaki nde évangélisation pamba te biblia nde ezalaki na maboko na ye nde na ntina ewana mokolo mwa lelo ezali bongo mokolo tozwi libaku ya kosolola na mbuta muntu moko kati na lingomba na biso eyamba ya tata Simon Kimbangu elongo na baninga tokomeka kosolola nde na mbuta oyo ye moko akopesa biso kombo na ye epuis mosala nini akosala na kati na eyamba ya papa Simon Kimbangu. Papa Botamuntu, mbote na bino. Mbote papa journaliste. Uyambi biso na biro na yo ya mosala baike bakolanda bino bipai na bipai boko yebisa bango zali nani na kati na lingomba na kombo na bino pour que bato bako yeba ozali nani. Na kombo ya tata mwana pe tata moli mo centre ngai kombo na ngai ezali révérend Soale Zinlando Mario Pierre nazali na mosala o tata mokonzi apesaki ngai nazali représentant légal premier suppléant chargé de l'évangélisation et mission de l'église. Totondi obotondi mutamuntu biso banzo kolanda ete c'est oyo tolobi évangélisation mokonzi nango na ndenge ye moko alobi ete mokonzi ya lingomba papa Simon Kimbangu kiangani apesaki musala ya évangélisation na kati na lingomba na biso bande ko balandi tokolobela na mbuta muntu bobele makamo mibale tokotala via papa Diangenda ya mibale tokotala ndenge nini milulu ya centenaire oyo ya 2018 elekaki pe mbano na yango nde makamo mana tokomeka kosolola na mokonzi 2018 tozali na centenaire ya papa Diangenda. Papa Diangenda ye nani? Merci. Nakombo tata mwata molimo centre. Papa Diangenda Kontima Joseph mwana wa misati ya papa Simon Kimbangu yende
mokonzi ya liboso ya Lingomba na biso comme premier chef spirituel église Kimbangu. Papa Jangenda mwana ya misato elinko ete ezalaki mibale ezaki liboso na ye. Papa Simon Kimbangu atikeli biso papa Kisolokele Lukelo Char atikeli biso papa Dialunga na Kiangani Saloma ya misato nde papa Jangenda kuntima Joseph. Ya solo batata ba mama tolandi mutamuntu ndenga biso papa Jangenda azali mwana ya misato tokokoloba mwana nsuka ya papa Simon Kimbangu na mama Mwelu Mariki awanga Nzitani. Papa Jangenda na bomo inaye tambola ki lolenge kani tanga ke kelasi lokola batu nyonso bakotanga ka. Papa Jangenda salaki pe musala lokola batu nyonso basalaka soki atanga ke kelasi tanga ki wapi nini pe asalaki pe na bomo inaye ya solo na motuna na yo soki lelo tolobelaka papa Jangenda eloko ezali kokamusa mokili mobimba seke biso bakimbangise tomemi likambo ya sika na mokili. Papa Jangenda azalaki mutu abotamaki kasi evangelisation oyo toza komene ezali sango malamu oyo bango bamemeli biso. Yango nde soki kaka ezalaki na le plan matériel tolobaka tangaki esili histoire besili nango na biographie mais eloko ezoningisa mokili ezali likambo ya sika eye na mokili oyo papa Jangenda, papa Kisolokele, papa Dialungana, mama Mwelu na ye moko papa Simon Kimbangu bamemeli biso po makambo mingi kolo Yesu apesaki promesse tango basengi ye mabondeli ndenge ya kobondela kolo Yesu alobaki bosengaka bokonzi ya Nzambe ekita na se. Ezalaki phrase ya mokuse mais il faut bokonzi wana ekita ezala réellement ezalaka na plan spirituel te donc liloba ekomi siko réalité ekosali moto. Voyez donc soki tozolobela kobotama na bango fale botokene nanu esika touti mpona nini bango baye na mokili yango nde komema biso facilement toyeba bango parce que aujourd'hui na mokolo malelo soki mozali kaka Jangenda ade mais soki tososoli ye na bonzambe na ye na bosantu na ye nde tokoyeba importance ya koyeba ye ya kotanga vi na ye. Kolo Yesu alobi faleke bokonzi ya Nzambe ekita. Kolo Yesu alobi na papa Simon Kimbangu na kopesa yo bato misato oyo bokobondela esika moko po ete bolibere mokili. Kasi na 1910 alobi na kobotama liso na 1918 seke papa Jangenda azalaki na particularité mosusu na kobotama na ye. Alors papa mokonzi ya bule azali komema biso na makambo mibale. Nzambe alobi mbala mibale na mokili ya liboso alobi na bayuda lelo nde tata Nzambe azokoloba epai na biso bayindo et en particulier bakimbangisi po eza libota ya tata Nzambe. Kolo Yesu abotamaki na libota na ye oyo ezalaki deja na prophétie. Lelo pe papa Jangenda abotami na libota na ye oyo eza na prophétie. Nzambe alobi mbala mibale lelo sikoyo Nzambe azoloba epai na biso. C'est là maintenant tobana koyeba Nzambe ngo nani oyo azoloba na biso mbala mibale. Mokati mbila koyi na tongo apesi mayeli na ba oyo bakoya na premidi azokebisa biso tozala na tension makasi
poete bayuda batiolaki tata nzambe batiolaki ba Moïse batioli nkolo Yesu finalement batie même na ekulu mais nkolo Yesu alobaki na bango avant akufa Israël obomi ba prophète ebele mboka na bino kozala bitumba na bitumba poete bososoli te ke tata nzambe aye korendre bino visite aye kotala bino bososoli te nzambe bake na ye liloba wana nkolo Yesu oyo bitumba na Israel lokola basosolaki te ke nzambe apesi bango kado munene ya mwana nzambe aye basosoli ete mboka na bango ekomi mboka bitumba nde yango wana papa mokonzi ya bule aza kokebisaka biso po ete biso tokweya na motambo wana te nde yango wana ifo toye tososola papa Simon Kimbangu nani mama Mwelu nani po eza libota ya sika po tata nzambe azosala partir ya papa Simon na mama Mwelu atieli biso papa Kisolokeli papa Dialunga na papa Dengenda kuntima po ete bakitisa trinité bokonzi ya nzambe ekoya ayaki na bandeko na ye bayambaki ye te omoni ke kolesa lobi molimo santo akoya ye mutu akokululela bino basekre nyonso oyo nga nalobi te donc ozomona ke bato bazotanga bible me bazali ambourbe na bapromese ebele ekolo Yesu ntango tozotia yango na mesa te tolandela yango soki biso tozwi chance parce que d'abord tozali na magistère donc maloba ya bapapa yango nde ezogide biso ya mibale batikeli biso bible na papa Simon Kimbangu na 1921 ya misatu banzembo biso toza koyembaka ezali inspiré nzambe azolakisa makambo nyonso oyo eza na posa na bana na ye ndenge ezalaki bana Israel biso toya banzembo eza kokebisa biso ezali koexplike biso makambo nyonso ndenge tomoni kobota papa Diangenda yoka banzembo ebele baangele bapesi balakisi biso kebokeba wana molimo mosanto aye biso aye mpona kosepelisa bana na ye donc je voulais un peu que tu introduire de cette façon toyeba papa Diangenda dans les deux dimensions non seulement na bonzoto mais to marcher na plan spirituel bonzambe na ye pour yango nde vandisi biso awa si ce n'était que dans le plan spirituel le plan matériel nde mutu asali livre na totie na bibliothèque esili ya solo révérend tolandi na partie introductive na bino papa Diangenda na bomoi na ye azaki na kanisi naza na baphrase mibale oyo ebanda kouta epa na ye mais yambo tokoma wana révérend mpona nini d'abord papa Diangenda aye kokitana na tata na ye au moment où bandeko na ye mibale bazalaki bakulutu na ye parce que kolo Yesu alobaki boye molimo santo akoya na bino libela na libela c'est ça la phrase kolo Yesu alobi molimo santo akoya na bino akoya en transit te libela na libela or que libela na libela akoki kochange nzoto na ye akomi na nzoto mosusu donc ti alobi déjà ke na 1910 ke nakobotama lisusu na 1918 donc ezali ye moko abotami na papa Diangenda e aboti alobi lisusu oyo akobota mwana mokolonga na kokufa baboti nga lisusu yango nde koya ya papa Simon Kimbangu kiangani donc si tu wana ezocontinue de cette manière wana lokola ye nde papa Simon Kimbangu et papa Kisolokele tozwaka ye nzambe tata esi asala kolo Yesu esi asala baye nde ekoencadre molimo mosantu na bitumba ya suka lokola eza makasi bango misato bokonzi nyonso ekiti ekokita na bango ebani na 1914 papa Kisolokele abotami guerre ebandi oyo tozoloba guerre mondiale mpona nini ntango nyonso nzambe atindaka mopakolami ne na mokili satana azaka tranquille te abundisaka likambo wana boma
ndenge pe nkolo esango abotamaki babomaki bana nyonso ya mike donc koya ya bango satana bazalaki éveillé parce que bato ebele ya misu milai bamonaki ke kita tata nzambe kokita partir de 1914 ekosuka na 1918 bayebaki alors fallait combattre cet événement nde omoni papa Kisongele kobotama na ye guerre ebandi Fuma Mbanza abotami na guerre papa Diangenda pe abotami na guerre mais ye ntango abotami nde aye kosukisa guerre parce que ye mokonzi ekeke oyo toza na yango nde aye kosukisa makambo na ye donc voilà un peu mais quant à votre question ntango bazalaki papa Diangenda azalaki koyamba tata na ye te na bonzoto soki alingi ayamba tata ne bako koyamba na te esalaki epasi kasi mokolo wana papa ayebisi eke yo ezali ngai eza nzoto moko donc c'est ce qui a pesé mais le 3 décembre 1921 na Mbanzangu avaki papa simiki mama akende na Lubumbashi nde alobaki tere kokende te soki namoni bana nanga na mwasi na nga te mpo naza na bainstruction kopesa bango malgré oyo esalamaki me esukaki kaka ke baliberaki asula na bana na ye esika wana nde akabolaki misala ya moko na bana na ye na ye papa Diangenda bapesi ye mosala ke yo ezali ngai nde yo moto kotonga Lingomba bapesaki ye déjà cette responsabilité tolandi malamu batata bamama 1910 papa Simon Kimbangu oyo tolobi ya liputa alobi ete na kobotama lisusu na 1918 ekomi na 1918 tomoni nde papa Diangenda Kuntima Joseph ye moto abotamaki e toye ko ndenge tolandi pe na ba message na ye d'adieu donc le message testamentaire otongo koloba na Mbanzangungu akabolaki misala na bana na ye misato moko chacun avait sa mission révérend tolandi na bokebi bonso ndenge bozwi mosala ya botongeli Ngomba papa Diangenda Kuntima bozwi na ye mosala papa Diangenda zalaki na phrase abanda koloba je m'aide en aidant les autres na komisalisa na kosalisa ka baninga philosophie wana bayekoli blokola bino ntango mosusu bokokozala na mwa éclaircissement là-dessus po ete baye bakolanda biso bayeba ntina nini papa Diangenda alobelaki bongo comme ça je m'aide en aidant les autres na misalisaka ntango nazali kosalisa c'est ça vie ya mondimi parce que la nouveauté que le Christ a amené dans ce monde ezali le royaume des cieux bokonzi ya Nzambe kiti kati na bato Nzambe nde akomi mokonzi ba angelo na ye bandimi na ye bakomi ba ange elo ezali bato bazo comprendre mokili nde eza koyeba likambo te oyo esalama na kati ya mokili kimbangisa azali angelo po tata Nzambe mokonzi ya Lingomba na biso ye nde tata Nzambe nde c'est tout est parti. Or nous devons déjà vivre la charité parmi les conditions du royaume des cieux, la charité, l'amour, véritable amour. Or na kati ya bolingo moto asepelaka te moningani amona pasi. Voilà. Or bakoko na biso baloba soki oke quelque part bapesi ososo balambeli ososo olie yebaki oyo yo pe kuna na ndako nesi ekufi parce que mokolo ya motu wana koya tata wana yambaki nga malamu ngapi pona bo masoso je m'aide en aidant les autres tango osungi mutu yepe on dit toujours ne regrette pas du bien que tu as fait dans la vie ne regrette pas du bien que tu as fait papa Diangenda salaki bolamu mingi atako bafingaki basali nyonso mais il a aucune fois il a regretté eza kosala mawa soki bazofinga ye mais bato bazofinga bayebi te ke aye mpona bango
kosunga biso batumuni jamais dans les autres les phrases naye nde soki mutu nyonso aza na susi kosalisa ndeko na ye bitumbe kozala te parce que mutu nyonso akozala reconnaissant des bienfaits de quelqu'un ouais nde azali mutu non violence or pour qu'il y ait non violence il faut que amour ezala réel ouais donc ezali phrase clé mpona biso toswanaka te ne creusez pas un trou pour autrui kotimonaka libulu te mpona moninga parce que soki moninga ebene likambo te akokoya kuna te yo moko akokoya kotimona oriske kokoya kuna batata bamama bakolanda biso ezali esengo tokosufle nano na nzembo pamba te alobaki papa Diangenda alobi soki bolingi koyeba ngai boluka ngai na banzembo tolanda nano nzembo. Musala oyo buzo sala yako pesa ngai maboko na mabondeli bana na ngai bolemba te. Musala oyo napitisela kibino na lutendele bokomisa na suka ndenge toyokana na bino. Musala oyo buzo sala yako pesa ngai maboko na mabondeli bana na ngai bolemba te. Musala oyo napitisela kibino na lutendele bokomisa na suka ndenge toyokana na bino. Musala oyo buzo sala yako pesa ngai maboko na mabondeli bana bangai bolemba te. Musala oyo napitisela kibino na lutendele bokomisa na suka ndenge toyokana na bino. Musala oyo buzo sala yako pesa ngai maboko na mabondeli bana bangai bolemba te. Musala oyo napitisela kibino na lutendele bokomisa na suka ndenge toyokana na bino. Bana banga balimi banga bana banga balimi banga mabondeli mabino ezosala misala minene ezokokisa bilaka byanga bana bangai bolemba te. Mabondeli mabino ezosala misala minene ezokokisa bilaka byanga bana bangai bolemba te. Mabondeli mabino ezosala misala minene ezokokisa bilaka byanga bana bangai bolemba te. Mabondeli mabino ezosala misala minene ezotambwisa mokili moye bana bangai bolemba te. Bana banga balimi banga bana banga balimi banga mabondeli mabino ezosala misala minene ezokokisa bilaka byanga bana bangai bolemba te. Mabondeli mabino ezosala misala minene ezokokisa bilaka byanga bana bangai bolemba te.
mabondeli mabino ezosala misala minene ezokokisa bilaka byanga bana bangai bolemba te mabondeli mabino ezosala misala minene ezotambwisa mokili moye bana bangai bolemba te mabino ezosala misala minene ezokokisa bilaka byanga bana bangai bolemba te mabondeli mabino ezosala misala minene ezokokisa bilaka byanga bana bangai bolemba te mabondeli mabino ezosala misala minene ezokokisa bilaka byanga bana bangai bolemba te mabondeli mabino ezosala misala minene ezotambwisa mokili moye bana na ngai bolemba te. Merci mingi na technique na loyembo bapesi biso révérend Jemed en aidant les autres toza nano wana okoki koconfirme biso papa Diangenda abimisaki lo meilleur na poche mpona mboka na biso ya République démocratique du Congo. Bango eloko bayelaki nini mutu azalaki na boumbu mutu azalaki na boumbu dans le plan spirituel tout comme dans le plan matériel. Ntango mpe nkolo Yesu abotamaki Israel ezalaki to Yuda ezalaki na maboko ya barome bazalaki na boumbu et presque bayuda bazalaki na sirke lokola nkolo Yesu aye akololo bango na boumbu wana batia ye mokonzi moko papa Diangenda azalaki na susi makasi ya moto mungu parce que mokolo moko balakisi charte ya droit de l'homme abandi kotanga mundele aye kokuta ye azotanga charte des droits de l'homme aye veiller makanisi mundele akangi mise à pied du fait seulement qu'il a lu la charte des droits de l'homme. Oui. Oyo ye a comité bango ba mamindele bango mongo ba komaki azwaki na suspension d'ailleurs ba komaki na texte balobi c'est une faute lourde pour avoir lu un document subversif et l'avoir communiqué à d'autres personnes. Voilà le texte qui est écrit dans le livre. Donc atangi mokana moko ya mabe pe atangi sango tuna batu mususu yango wana buku oyo bango moko bakomaki il était question même balongola ina musala parce que atangi droit de l'homme et azalaki na mise à pied pona droit de l'homme. Donc papa Diangenda azalaki na susi mingi asalisi mboka oyo ezala ba politicien ezala biso bana mike apona mutu te asunga bato nyonso ntango bazalaki na difficulté ya kopepesa ba honoraire ya maître Croquet. C'est là où papa Diangenda va intervenir azwi mbongo na ye pour l'amour de son pays en tant que nationaliste sa mbongo na ye po ete maître Croquet bafuta ya koka kointervenir na table ronde makambo etali indépendance ya RDC. Donc il a aidé
donc souci na mutu ezalaki kosalisa aza kolinga mokomona mutu aza na pasi te yango oza komona ke même opesi ye mbongo soki amoni mutu oyo aza na difficulté azwi enveloppe akofongola yango te akotanga te apesi ayebeli kutu monte eza kuna te ya meme bato baza koya kotuna des fois papa mbongo ebele wana yanga moko kaka mbi eza ya yo voye donc ezalaki mosala na ye aza kosala kosunga bato babola koyokela bato mawa révérend baye politique monoko na bango moko biso te babimisi liloba koloba ete président wa yambo wa mboka na biso papa Joseph Diangenda ye nde aponaki ye mpe asungaki ye mpo ete akoka kokoma na niveau wana ya magistrature suprême na mboka na biso olobi bongo olobi boni na esika wana place nde yango elakisaka bonzambe ya papa Diangenda parce que bokonzi nyonso ebutaka epai ya tata nzambe voilà soki nzambe alobi seseke papa mfuma mbanza dise ata koloba boye bonzambi tele tele bonzambi wowele donc soki nzambe alobi ke okozala mokonzi lokola bokonzi buteke na maboko na ye ata bomati bokiti oyo liloba ye alobi soki alobi azongaka nsima te donc il faut tozalaka mpe attention donc na liloba tata nzambe ye moto apesaka ye mpe moto aza na makambo nyonso ya kobongisa mokili na technique tolanda nano ngai Diangenda nalobi nzembo elobeli biso nini matondi mingi na technique na loyembo bopesi biso nakanisi biso banso tolandi maloba ya mbota mutu tolandi mpe ndembo mpona kosembola maye tokoloba pamba te premier ministre wa yambo ya mboka na biso Patrice Emery Lumumba alobaki l'histoire ya mboka na biso bobele bana ya Congo bango nde bakokomaka yango na bosolo mpe na bosembo bana ya Congo bayeba koloba baza mosusu te mpe bakouta na mapata te bobele biso epuis soki mpe totali histoire ya mboka na biso ekokokomama te soki totali makambo ya papa Kimbangu te révérend baye bwania moko alobaki mutu mwindu kobimisa ye na kati ya forêt équatoriale ezali nango likambo mpenza ya pasi mpenza te kasi kolongola forêt oyo ezali na kati ya bongo ya mutu mwindu nde esika wana makambo bebaka elingi koloba nini na esika wana mais epai bana ya Israel makambo oyo ekotana mitu na bango yango nde babundiselaki nkolo Yesu bakomprendre ye te parce que na mitu na bango bandimaki teke nzambe akozala mutu nzambe akozala mutu epuis mwana nzambe akozala mutu lokola Yesu te menisie oyo bayebi tata na ye mama na ye toyebi bandeko na ye donc ezalaki na kati oyo bakotisa na barome bakotisa makambo ebele na kati ya mitu na bango bango mpe bafarize lisusu bakotisi makambo ebele na mitu ya bana na bango yango nde esalaki bango pasi po ete bakoka kotosa nkolo Yesu te mpe bayamba ye te biso mpe papa nsima ya ye na ntango ya colonisation makambo oyo babelge bakotisa na mitu ya bato nde yango wana ti lelo baetikali na mitu na biso ezokoka kosila te parce que y a des agences de récapitulation mangomba oyo batiki ya bapaya à travers ces églises bazocontinue kocoloniser esprit ya moto voilà batata bamama tokolanda tokokende kosembolaka maye papa Diangenda asalaki na kati na mokili na kati na lingomba mais révérend soki totali bien phrase oyo ya mibale pamba te nalobaki nazali na phrase mibale oyo papa Diangenda à chaque fois ezoyela ye epuis akoloba ngo na katikati ya bato moto mwindu auta wapi. Qu'est-ce que Papa Diangenda alingaki koloba nini na esika wana? Maintes fois Papa Diangenda avec les regrets
na motema na ye moto mwindo auta wapi? Oui, regret na ye ezali wapi? Parce que soki mutu amiyebi te ezali kaka pasi mpo na ye. Parce que mutu mwindo ye nde ekelamu ya liboso Nzambe asala. Mutu mwindo Adam et Eve bazalaki bato mwindo. C'est-à-dire que poso ya mutu mwindo ezali poso ya Tata Nzambe. Mais siko bato bapesi kado oyo baza komisosola na bango teke bazali na nzoto ya Tata Nzambe. Bango bazokaniseke mundele nde ye mutu ya liboso basala. Po mundele asali nyonso po ete mutu mwindo amiyeba te ke ye mutu ya liboso basala. Yango bazokotia kaka na ba image angelu ya malamu mundele. Alors Satan c'est l'image ya mutu mwindo. Donc azalaki o regretter parce que mutu amiyebi te. Mutu mwindo amiyebi te ke Nzambe azongi lisusu epai na ye. Yango ce qu'on appelle le Saint-Esprit. Il n'y a que Molimo Mosantu akoki kofongola ye bongo. Yango na nkolo Yesu alobaki meme bunga lisese meme bunga fuba lukango mwana bunga aiko senga bolimsi patata naye bato babenga na fete fuba bamisokola po ete bakele na fete. Donc nkolo Yesu apesaki masese wana nyonso po ete afongolaki nzela ya mutu mwindo amisosola po jusque là mutu mwindo aliaka na se ya mesa ya mundele. Et c'est comme ça papa Simugimba va dire mutu mwindo akokoma mundele, mundele akokoma mutu mwindo. Donc balingi bakomisa biso tovanda na mesa me biso loba tomesa na pasi na biso tomesa na biso kolia na se ya mesa. Alors mutu bazolongola na se ya mesa ye azolobaki na mesa na ngai amesana na pasi. Amesana na pasi. Comment une personne akokomesana na pasi? Po alobi ke mutu mwindo akoti prison ya 4400 ans. Nulle part au monde mutu bana Israeli basalaki 430 na Egypte. Babosanaki barepere nyonso esika bauta bayebi lisusu. Et par contre lelo 4400. Donc mutu mwindo esali effort ya Molimo Mosantu soki tokomi na étape oyo tozali yango. Donc ezali vitesse makasi oyo Tata Molimo Mosantu azomemela biso mpona koyebisa biso seke nous sommes. Po mutu mwindo d'ailleurs Bible elobi bozalaki na bino batu te bayokelaki bino mawa te. Sako soki otali histoire ya mutu mwindo na poto pasi mare so akufi na masuwa babwaki kaka na mana. Mutu mwindo esclave aza na droit moko te. Esali pasi bakokazwa ye lokola nyama basombi ye bazobotisa ye lokola nyama mwana bateki. Tala pasi ya mutu mwindo auta wapi po ete aza komisosola te. Nzambe na yo ayepa na yo me yo ozososola te. Nde yango nde mawa ya papa Diangenda. Mawa ya papa Diangenda batata bamama balandi tolanda ngai Adam mobandeli tolanda ntembo technique akopropose biso. Matondi mingi na loyembo kitoko popesi biso moto mwindo asengeli kofongola bongo po ayeba ete ye azali moto ya yambo oyo Nzambe akelaki na elilingi na ye. Nzambe azali na lokosolo ino yango wana mpe aye po na komelakisa na miso ya moto mwindo akokomiyeba pamba te papa Diangenda oyo tokolobela abanda koloba maintes fois moto mwindo soki akufi te moyen aza mayele eza te. Donc batata bamama ezalaki regret pasi na motema ya papa Diangenda kontima Joseph oyo akambaki lingomba ya biso. Révérend toko kende na suka avant toko atame dernière étape ya masolo na biso. Papa Diangenda mokonzi ya lingomba il s'est présenté devant un défi majeur. Bana ya ba parents qui mangisi babengani bango
bisika na bisika. Qu'est-ce qu'il a fait? Nina Salaki. Merci. Papa Dengenda azali nzambe. Aye ko poser eloko ya sika na kati ya mokili. Po ete tango balobaka évangélisation ezali sango malamu. Mais sango malamu ezali bokoko. Ezali bokoko oyo tozali ko vulgariser bato bayeba posa ya tata molimo mosantu na kati ya mokili. Bakoki pour le moment actuel ba église oyo eyaki liboso bayaki na développement. Mpona kosokola mutu mwindu bayaki na makambo ebele. Tango baye bazoteya likambo ya tata nzambe en leur manière, en leur faveur. Mais babimisi po ete il fallait tout enseignement. Donc batanga classe parce que l'enseignement c'est le véhicule de l'évangélisation. L'enseignement c'est le véhicule de l'évangélisation par excellence. Yango monaki ke bapotiser ba classe bisuka nyonso, classe ya ba menuisier, classe ya ba infirmier, tout ça. Bon mutu mwindu atanga mais tanga bazo profiter ko coacher siko doctrine na bango à travers l'enseignement. Ba laver mutu mwindu cerveau à leur faveur. Alors, bise pa na biso papa simo ki mana 1921 balandi na ba jeune bana classe na vula. Kasi ayibisi bango bozonga na classe po ete boyekola. Boya ko kamba mokili o bikolo ekoya. Donc l'enseignement est à la base. Et tant que Koki, papa Diangenda a concrétisé les camps de papa Simo Kimbangu en 1921. Ma classe est fongwami poète, toteya. Makambo oya biso na ba école na biso. À partir de ba école na biso, tokoki ko laver cerveau ya makambo nyonso mabe o ba mindele ba kotsi na mitu na biso. Papa Simo alobi mikole koya batu foi na bango kondima na bango ekokita. Yango wana il faut tonga ba dispensaire na ba hôpitaux. Yango nde omoni papa Dengenda toyi ba hôpitaux tu suppose. Voyez. Donc c'est le développement. Aller des conditions les moins humaines aux conditions les plus humaines. Mutu mwenda ina ba conditions ya kitoko te. Donc le développement c'est aller des conditions les moins humaines aux conditions les plus humaines. Aux hommes en Kamba 1921, en Kamba Lelo, il y a des conditions acceptables. Il y a des conditions acceptables pour accueillir tout le monde. N'importe qui. Donc c'est ça le développement. Et ça la kolia, kolala, makamonyonso. Donc la cérémonie nyonso est commune à Batu. Au Tatanzamba, pisi mayele naye. Ni Tatanzamba azali kopé sa programme naye. Ou yaki nango likolo, ne bazotia na kati ya lingomba. Tolandi batata ba mama ndenge motamoto otikoloba ete kengela ikokende na condition le plus humain nos conditions les plus humaines. Voilà, ezali maloba oyo azali kokamba évangélisation na kati na lingomba na biso. Mokonzi to kei na étape na suka makonga pesi biso lombango po ete tokoka kokende na lombango tozali na année ya centenaire ya papa Diangenda Kuntima fils cadet ya papa Simo Kimbangu ezalaka esengo ko fêter centenaire ya moto ezali esengo anniversaire nyonso eme makamuto akanisa lisusu likambo ndenge ezalaki mutu mwende d'abord azalaki na bafete te mutu mwende azalaki na bafete te bafete nzo ko célébrer ya bamindele donc bakoko baza koloba soki jour férié balobi lumingu lwa mputu donc ezali dimanche ya bamindele ba jour férié
mais mutu mwenda zalaki na fete ya ye moko te. Donc sikoyo nde tokomi kozala na bafete ya biso moko ya bakoko na biso ya banzambe na biso, et puis tozalaki na balie sainte baplace ya bule esika tokoki kokende. Omoni bana Israel epai ya Abraham eloko ya liboso basalaki mozole tango mama Sara kufi basombi mabele na eti voilà moni batie mama Sara ali Abraham akufi batie wana. Donc ekomi déjà centre spirituel na bango ya bakoko na bango. Et yango moni que même Jacob azalaki mosika lobinga il faut batianga ikuna. Vous voyez Joseph pe alobi po même miko na ngai. Donc spiritualité na bango centre na bango si bazana problème bazalaki kokende kuna. Lelo biso pe tokomina kindongo esika totie papa Simo Kimba kono Yesu alobi na Luc 17:37 alobi esika ibembe kozala nde bingombe kokuta na kuna. Là où il y aura les cadavres, les aigles vont se rassembler là-bas. Donc omoni mokili mobimba siko mausolée wana kuna on n'en parle plus. Siko mausolée ya sika oyo kindongo babengi ba mausolée tout ça, mais biso na bokoko na biso to benga ka kindongo. Donc place ya bule ndenge sika Abraham azalaki ezaki place ya bule. Voyez kasi biso to bengi na kikongo kindongo au place oyo ezali sacré. Voyez saint des saints. Donc kokota wana ezaka lisekite po mokili mobimba centre spirituel ya mokili mobimba nde yango ekamba kwa nkolo Yesu atikala koyebisa. Donc omoni ke bango pe babandelaki kuna po ete baza na place spirituelle. Mokonzi mokolo ya le 22 mars Matei était yamaki na kati ya tempelo. Moté ya lobby n'allez pas ailleurs mais allez à Bethléem, c'est là où l'enfant est né. Allez en Kamba. Qu'est-ce que vous voulez dire? Alinga koyebisa biso nini? Soki batu bazoluka mutu eloko liboso bapesaka adresse exacte ya mutu wana, on doit l'identifier. Voilà. Alors bana Israël bazalaki na promesse que mwana nzambe akobotama. Malgré balobi Michel, le prophète Michel baibisi très bien que mwana nzambe akobotama na Bethléem. Au Bethléem zamboka mokekasi nzamba ponike Yesu abotama na Bethléem. Alors pona ko rappeler batu likambo wana pour prophétie nzambe échange akate. Parce que nkolo Yesu Joseph et Marie bazalaki na Bethléem. Kasi prophétie elobi ke il faut abotamana na Bethléem. Et pour être likambo wana nzambe échoué te nzamba koti na mokonzi il faut recensement. Mais mutu nyonso kele na mboka na ye. Akene na mboka na ye. Omoni lokola bango bazalaki na famille ya David il faut bakene na Bethléem. Pour être likambo tata nzambe ekokisama. Eta bakomi pe kaka kokoma zo koma pe mwana nzambe abotami. Donc sikoyo adresse oyo nzamba pesa ki na prophète Michel nzamba tindi siko angelo kendo yebisa na ba berger babateli bampate basepela. Parce que les plus heureux ezali bango parce que bango bazali rejeté dans la société. La bonne nouvelle et qu'il n'a pas bateau minene te nzamba tindi yango na bato obatiolama qui n'ont rien à dire. Ndeba ke angelo ke koyebisa bango bozala na esengo kasi mokolo alelo na butu oyo bobotameli bobikisi bokende na Bethléem. À rappeler adresse. À rappeler adresse. Et oui. C'est comme moi na botani. Donc c'est pour que place mususu donc nous coûte na mwana mususu. Ce n'est pas l'enfant Jésus. Loko la pe centenaire à papa Dengenda. Batebele basaki na posa. Basala ngone partout mais anniversaire ya naissance za ka place mutabota. Place mutabota. Adresse nende yango wana. Et comment metina bakati d'identité na ye. Kamba.
donc oyo bakeye pa mosusu etali bango kaka mais angelo arapele biso ke bobosana te ke prophète Michel alobaki ke mwana nzambe kobotama na Bethléem mboka moke alors bino mpe bokende na Bethléem etango angelo akei bavandaki makambo bayebisi biso tosala nini balobi tokende totala makambo nzambe batelemaki bakendaki epai mosusu te bakei tout droit na Bethléem e bamoni mwana bazalaki koluka esengo na bango ezalaki makasi mais soki bakendeki epai mosusu peut-être balinga bakende omona mwana moko oyo oyo mwana ya bokonzi voilà. Batata Bamama, Kolanda, papa représentant légal, premier suppléant en charge de l'évangélisation et mission de l'église, chef du département, révérend Mario Suarez, Mario, Nengeto Meka, to Nengeto Mesana Kobengaye, Malam. ezali esengo biso parce que epesamela biso tango insulté kokuta na ye mais lokola libako epesameli biso to ko profiter peut-être maye bana Israël ba bebisaka ezalaki kozanga kozala en contact na bambuta oyeba maye bambuta bazaki nango pour que bango pe batikala nango bakoba musala ya tata Nzambe révérend to kende nasuka ya masolo na biso tomoni mokonzi ya Lingomba papa Simon Kimbangu Kiangani alobi likambo batu ba kozela mize to fongoli yango na molimo débat et salami à travers le monde ndako ekofongoma na molimo ezali boni papa représentant premier suppléant. Merci. Et le retour d'abord que ye asa molimo morsante. Hein? Et le quoi liboso to ye baki azali molimo morsante. Et asala kama kamona nyonso na molimo. Même bofongoli ndako dans le plan matériel, mais dans le plan spirituel asala kalikambo moko biso to monaka te. Donc d'abord eloko liboso ndi yango wana. L'église Kimbangi c'est esalaka na décennie. Et tous les 10 ans, Lingomba zaka na programme. Vous voyez? Je peux vous dire ça. 1921, 1931, 10 ans. Ouais. Wana papa Simon Kimbangu aliputa ye moko. Voilà. Programme na yeza laki nguya ya likolo tozwa yango. Hein? Parce que mutu mwenda zaki lokola abimi na paradis. Et lokola liboso nzamba longolaki bénédiction, alongoli pouvoir. Lokola ba longolaki pouvoir nyonso yango esalike ata nyoka ifo kimango. Ata mbwana yo moko soki siliki okimi yango parce que pouvoir balongola. Voilà. Donc pour mutu mwendo azonga c'est tout un processus. Donc 1920 1931 tozwa nguya ya likolo. 1900 donc mabondeli nyonso papa Simon azaki na tango wana eza mabondeli banzembo. Donc tous les programmes ezalaki focalisés pour être réussi. Et tango wana tokomi na nguya ya yango ya likolo ezalaki ndako totongaki ezalaki diplôme apesaki ye mais dans le plan spirituel ezalaki étape et biso na misu tomonite 31 à 1941 nguya ya ko gérer mokili ce pouvoir là ya ko gérer mokili yango bozo yokaki mokili epesa mbili na bino bakimbangisi ezalaki 10 ans pona ko akombeto mais étape na 40 esili nani amonaki yango c'est spirituel 1940 1951 pouvoir ya ko gérer ba wei ouais gérer ba wei donc Monique na 1950 papa Simon Kimbangu pratique biso parce que les trois pouvoirs oyo ezalaki na maboko na tranche na ye na papa Simon Kimbangu aliputa ezalaki wana et il nous a laissé. Alors les trois yango na tango aseku alobi ngai mwana bakongo na zuba pouvoir nyonso. Donc c'est ça ce pouvoir là. C'est dans les plans spirituels. Yango mona ka soki chef spirituel la telemi ba angelo batosaka. Biso na mokili pe totosaka topesaka enkembo.
et ba wei pe ba yaka kopesa yenkembo. Alors ceux qui ozali na pouvoir wana ko gérer les trois domaines étaient ce côté lemi ba angelu ba ko le côté yango mona kake ce côté chaise spirituelle ba angelu pona ko lakisa ke likolo et yebi pouvoir na yo ba kotia mi banzembo na kombo na yo voilà. Hein, ça c'est un secret. Voilà. Je voudrais que toyeba likamwa po na lingi na bandango na se pour voir ce qui se fait spirituel. Ce qui papa mokonza boule atelemi ce ako yebisa yo tala tata na yo wana akoko benga parce que la Jésus ya bawe. Voilà. Yo pesi ko sengi likamba saleli. Angelo alukolo ba brak comme kono kisambula. Depuis to yebaki komba brak ete. To yebaki komba brak. Yemu tala kisebizoke oh Angelo abelo kisakambula comme ne brak. Komona ye brak. Mais atosa kangai. Atosa kangai. Sina lobi kono kisambula te kono kisambula te. Parce que pouvoir misa toi na nyo surtout. Yango nde 30 ans à prison parce que mais c'est spirituel. 1951 1961 10 ans. Il fallait sikoyo Nouvelle Jérusalem quitta. Parce que papa Diangena yemu takotonga lingomba. Voilà. Mais papa omoni papa Simo Kimbanga zo ba pouvoir wa. Nanzoto ba yali boso. Mais nanzoto papa Diangena sikoyo ifatonga lingomba. Tonga lingomba. Jérusalem quitta. Voilà. Quand Dieu revient au monde, il n'a pas la même mission. Il change de mission. Yangona tozobeta mabaku. Bakoko tango wana papa Diangie nazo salama be tata na yaza lakini ndengone mais tata naza kina mission mususu oui yuko ye ayena mission ko tonga lingomba et il fallait suko ban manœuvre en 1956 ba manœuvre ya Kimaza bazo bombarder ndira kwa Nzambe oyo ezo flotter il fallait to quitter ça 10 ans pour na mabondeli bolingo 56 bakamunyoso esalike na 1961 ba pose première pierre ya ndako Nzambe c'est ko kitisa Yerusalem. Donc on a réussi. Mais totie libanga mais dans les plans spirituels to kitisi Nouvelle Jérusalem sikoyo toza endroit ya kotonga ngo ekita bieto tonga bamuta balobi to tonga potoza mapambo yango sikoyo papa Diangie na lubimo soki to kotonga il faut de l'argent yango ne bansinza ni côté na lingomba siko bizo lobi te tata na selisa kinsinza nite bizo to loba ke to tonga bo to tonga ngona ni to tonga ngona ni parce que apoza ki question to sala ngona molimo to boyi na molimo to lingi to tonga ngo mais pona ko tonga c'est matériel il faut qu'on pesa mbongo ma ibali ko yiba mbongo or que ça ngenda lo yibi c'est le développement 1960 1971 to zana beso kutonga Yerusalem tango kora papa Simo Kimbango eye papa Diangie nazaki déjà na programme ya kutonga ndako Nzambe ya 37,000 places pour la mémoire ya bankoni et 37,000 familles qui ne de la déportation mais papa Simo Kimbango lobi bino boko tonga ndako Nzambe na bambindo na bino et le quoi cadeau pour couper ça là il faut ça là d'abord les plans spirituels bon me bolisa yango monaki ke il faut te sauter kuluzu to tombola maboko voyez pour aider tous soit permission et kotonga ndako Nzambe mais tant ba monique tozoko kakate na 71 il fallait tous à la bomoko na Christ to met la communion voilà voyez maintenant 1970 10 ans to na étape ya komela communion pour la momoko à Christ et ceux qui sont momoko na Christ à ce moment-là pour tonga Yerusalem. C'est comme ça qu'à partir de 1971 maintenant tomeli communion. Qu'est-ce qui va arriver? Parce que ngana zalaki na 1971 je vous assure que Tabalobika ke sur le mariage était comme la communauté embelé à mariage zaki na escalier ezanga certificat de mariage embelé à mariage so pas na yukunda donc tu vas au le mariage tabalo aussi ça papa bolongwa te bino ba pare bozo ka pare na bozo ka pare Bah, il y avait même des passeurs à la mariage. Donc, tout ça là qui bon, on a Christ. Voilà. Communion de et côté Sibiso Nanzela, vous allez bon, on a Christ. C'est toujours dans les plans spirituels. Voilà. Et bah Monique,
tokoki penza te. C'est comme ça qu'en 1972 la retraite. Écoute. Retraite parce que tanto tombola maboko kosote kulu tubela te. Parce que tanga kaka mibeko tata Nzambe batubzo kesi tokolanda bien tokolanda yango empointre mutu moko tubela ke na yete. C'est que tu as ba charge na biso. C'est comme ça 1972 ba esore retraite. La retraite est là qui a deux objectifs. D'abord tomi bulisa. Tolongola masumu ya mibale toyeba ke ba papa baza bamvoala kaka te mais banzambe po nzambe na bango ezalaki reconnaître. C'est la retraite qui a fait de nous toyeba bango baza banani. Vous voyez? Alors la retraite tango bandi na 1976 banda 72 retraite kobi partout. Alors nzambe papa Simonde a payé bisi papa Diangenda ke cette fois-ci, on a pris une autorisation de Tolanda. C'est comme ça qu'en 1976, ils ont posé la première pierre, était mes débuts de travaux. Parce que la pierre était posée en 1961. Mais tout ça, il y a un retard. Vous voyez? Donc là-bas, en Israël, tant que na Babel, na Boumbu, parce qu'il y a un retard makasi, il y a 15 ans. Pour Batonganda Kwanzami. Bisopé de 61 à 76. 15 ans de retard. Tout au Guy Yerusalem. Vous voyez. Donc, pendant 76, tout bandi va travaux sous la retraite. L'encadrement à retraite et en 81, l'inauguration. Tout ça, les 5 ans. Tout au Guy Kwanzami. En 5 ans. Et en 81, l'étape ici, Mutumwendo Alongo na Libolo. Est-ce que c'est matériel ou spirituel? C'est spirituel. C'est spirituel. Vous voyez, c'est spirituel. Mutumwendo Alongo na Libolo. Banzembo Bimi. Maintenant, de 1981 à 1991, ezalaki période il y a triage. Triage. Pardon, période pardon il y a qu'on préparer pour la réhabilitation. Bon, de 1981 à 1991, d'être sali la réhabilitation politique de Papa Simon Kimba. Donc, étape wana est celle qui est nécessaire. Mutu abimi na libulu ba réhabiliter. Mais malgré les qui politique, mais pour nous c'est une étape. C'est une étape. Et c'est une étape spirituelle. Spirituelle. Tous papa lobby pendant les lots papa Simon alonga na boloko. Ce qui yo tikani na boloko itali. Est-ce que c'est visible? C'est matériel, c'est spirituel. C'est spirituel. Maintenant de 91 en 2001, ezalaki étape ya triage. Triage wana ezalaki annoncé par Papa Diangenda. Triage pour être na soirée spirituelle yé tout longola ba sapa tout pour être papa azaki olinga ko remettre lingoma na banganga nzambe pe ko préparer banganga nzambe ba ko sala na tata na ye. Mais hélas 5 ans durant 5 mois mais mutu mwinda bongoni na ngai kakate balobi longola sapato aboyi ne ko longola sapato. Et c'est comme ça qu'il a annoncé le triage. Et nous n'avons papa Diangé, papa qui se regarde kei, papa Diangenda kei, papa Mfumambanza atikali na biso pour 9 ans. Et jusqu'en 2001, fin ya mosala ya ba papa bango misato na 2001. Et en 2001, papa Mfumambanza lobi tata Koya, papa Simon Kimbangu Kiangani. Yende tata na biso yende papa Diangenda yende mutakokotsa bino na mokilela kamembo zala musika na yete. Maintenant balobi ke boza toza la musika na yete triage eko continue. Maloba papa Fumalongo ke chaussette mibale na makolo mais eko bana na nzo na kati ya makolo na ngai ndeto kotina bitumba papa bango baki ko bondela biso. Mais étape suka papa Mfumambanza ezalaki to senga bolimbisi mutu mwendo asenga bolimbisi parce que na kati ya mission ya papa Diangenda azaki na 3 missions ya monene
d'abord comme professeur ate ya mutu mwindu identité na yo. Vous voyez? Mutu mwindu asosola azali nani? Ate partout dans le monde, ate mutu mwindu, pasi ya mutu mwindu, asilisi yango mutu mwindu, mutaliboso nzamba sala d'identité na yango wa. Mutu mwindu muna mukili mubimboza na place. Il fallait mutu mwindu ayeba nani akotse na boloko. Likambo nini ya mabe asalaki po batia na boloko. Et likambo nini akoki kosala po ete balongola na boloko. Ce sont des questions majeures. Question majeure à Papa Diengenda, ce l'homme noir. Et puis il était médecin. En tant que médecin, il a fait l'analyse de l'homme noir, parce que moi j'ai fait la recherche sur l'homme noir. Les diagnostics sur l'homme noir. Que passe na euti parce que azwaki bundoki. Maladie à mutu. Maladie à bundoki la sorcellerie. C'est un frais au développement de l'homme noir. Diagnostic présenté par Papa Diengenda Kuntimba. Alors comme solution, médicament, à tout bela, allons la sapatou. Alors la sapato peut asenga bolimbesi parce que ça qui t'attend Zambesoni en tant que moi na liboso. Voilà. Et enfin, Papa Diengenda s'est présenté comme un général qui vient récupérer le monde. Donc aiko tuna vitumba récupérer mokili na satana. Après ça na bana na. Moni yango moni mwana moke kasi bazobanga asali accident. Abukani lokolo na classe po bazaka yekopesa musala na ye ya bangaki abukani lokolo na kati ya match. Vous voyez, asali accident na ndunzi wana nyo sabitumba pour récupérer moki parce que ce sont des domaines au italique ils ont ba émission particulière au salle ay ko sala accident na kiwi ke na kunda masango lukulu actuel. Donc kuna nde l'accident na ye balakisili uniforme to lataka sanzu nyonso drapeau do makambo nyonso puis on appelle ça démarrage yango démarrer misala na bango. Papa Diengenda bani mosala papa kisoro kele bani mosala comme ma charge na biso na ba maladi na ye et papa mfumambanza pe abani mosala en tant que mfumambanza. Donc vous voyez qu'il était et à Tamboli à Rome a récupéré biloko nyonso tungisela moki. À Rome? Oui, il a été à Rome. À Israël. À Turquie. À Égypte. Et c'est quand le point stratégique. Voilà. Voilà. Vous voyez? A sali tourne à mokili pour la kolongola ba mine nyonso eza kotungisa mokili. Donc voilà un peu ce qu'il a fait. Tout au résumé à Moussala il y a 3 points. Il a été professeur, médecin général devant l'armée. Batata ba maman elenge ya koyoka papa représentant premier suppléant papa parce que je dois maintenant répondre à votre question. Oui. J'ai commencé à la base. Maintenant makamonion c'est étape c'est la étape spirituelle. Voilà. Or à partir de 2001 jusqu'en 2011 ezalaki période au papa bakei papa Simon Kimbangu azwa mosala na ye akokisa bilaka etango ya lobi tozana retard à 10 ans. Vous voyez? Le retard spirituel. Retard spirituel. Le retard spirituel. Il fallait to yebisa mokili kitata Simon Kimbangu azamali au mosala. La conférence c'est salami. Il fallait to yebisa na mokili obimaki papa dialungana yewana kolo Yesu. Alors il faut to yebisa bonene ya mama Mouilo. Et il fallait te réhabiliter papa Simon Kimbangu par un procès judiciaire. Yango ndesukaki na 2011. Et tant que tu commis wana maintenant ce sont des étapes spirituelles. Voilà. Tokina banzango to fete to moni bapesi document mais dans le plan spirituel qu'est-ce qui s'est tout makamonio so wana bari habiter papa Simon Kimbangu. C'est dans le plan spirituel. Plan spirituel. Parce que même l'auditeur a dit qu'il faut le réhabiliter pour relâcher l'esprit des morts. Voilà. Vous voyez? Parce qu'ils étaient condamnés, on ne les a pas relâchés.
mais si bakufa faut relâcher l'esprit des morts, donc c'est dans le plan spirituel. Voilà. Maintenant de 2011 en 2021 ezali période ya bacentenaire. Ya bacentenaire oyo ezali bacentenaire ya accomplissement. Ya accomplissement. Et pour y azali moko kisi bilaka. Maintenant il s'est fait que atali archive. Na archive papa denge na lobby autant voulu. Tango elingomba kozala na ba possibilité faut tongamiser. Yete mais il azamo kokisi. Hein? Atangi makomi ya papa dengenda lobby parce que misé ezali centre de recherche spirituelle. Au centre de recherche spirituelle yango fongola ka bongo ya mutu mwindo amiyeba suka uta wapi azali ndenge Moïse amiyeba ki a partir ya misé en Égypte à l'époque. Voilà. Vous voyez? Maintenant misé ezali problème spirituel. Ouais? Problème spirituel. Satan abundisi po ete bilake kokisama te. 2016 Satan tu asali nyonso ko distraire ba. Et papa lobi 2018. Na 2018 pe papa moni ke bandimi ba mipesi. Malgré crise mais bandimi ba mipesi. Mais étape spirituelle au Satan azosala nyonso po ete bandimi ba sepelate. C'est comme ça que Nzambe na maile na détourner les problèmes. À détourner le problème. Oui. Azongi na kaya na bon. Satan qui dit ba détourner. Oui, alors na fongoli. Est-ce que bango ba bandimaki? Bandimaki te. Bango pona bango esili échec na 2018. C'est qu'il y a détourné à côté na plan spirituel ou ayela ki na moki. A fongoli na plan spirituel. Parce que ezala inauguré matériellement. Événement est na plan spirituel. Alors ndenge moni passe ya bana na ye. Comme pesa ya bana na ye malgré crise me bakimbangisi tozali sima papa mo konzi abule. Et nzamba détourner a sepelisa bana na ye. Elingi koloba mao ya Yawe na kati na bana na ye nde esali ke tata mokonzi abule akoka ko faire franchir bana na ye na étape wana spirituelle très important. Si si. Na molimo toleki étape. Na molimo toleki étape wana. Batata ba maman ezali ndenge nkolo ye solobaki bino boloba nano ngai nazali nani mais moko kati na bango alobaki yo ozali mwana ya nzambe kati na bato. Nkolo ye solobi ekozalaka na mayele ya bomoto te ifale tata na ngai nde akota na kati na yo po ete okoka kolimbola maye yo oti kolimbola. Awa tokolanda papa représentant premier suppléant en charge d'évangélisation et mission de l'église, le chef du département et évangélisation bien sûr, le révérend Mario Soares. Ndenge ako limbola ndenge bakoloba na lingala ko pasola linyoko ko bimisa mosisa nde oyo biso bapanzisango na kati ya département de la presse et information qui mangisi tomi pesi mbeka po ete bino na biso toko koyeba nini ekoleka na kati na lingomba na biso surtout sur le plan spirituel po ete lingomba na biso eza lingomba ya molimo yango moko eza kotambwisama na tata molimo mon centre. Révérend toko kende na suka ya masolo na biso tata mokonzi abole akamati lokasa atomboli alakisi na face du monde pona kolobete na Italie bakomaki guerre esili le 22 mars 1918 les lopé lokola le 22 mars 2018 et kozala malamu pasi pe ekoka kosila mokonzi alingi kolakisa nini na mokili na kotombolaka lokasa loyewana na fête ya centenaire ya papa Jangenda Kunti. Wana le secret du forgeron dans son cœur. Ezali secret totamoni mo centre. Mais à l'axi de soke o botami azali mokonzi ya kimia. Potanga botami mbala ya liboso. Ndege resili. Sikoyo petozomona mokili ezana ba trouble belé. Mais ceux qui te bondeli makasi
tolandi matei na ye na nzela bolingo mibeko misala yango kaki kopesa pe kimia na kati ya mokili makambo papa denge natikaki donc obotama na ye ezali espoir ya kimia. Espoir ya kimia. Papa représentant premier suppléant en charge d'évangélisation et mission de l'église, révérend Mario Soales, mokonzi ya département ya évangélisation na kati na lingomba na biso. Tokoki kolanda liloba ya suka na baiba kolanda biso po na mayemaso toti kosolola awa na bokuse tokoki kokoloba conclusion na mayetolobi. Na komba tata mwata Molimo Santo liloba ya suka baloba que quand un peuple n'est pas spirituellement libre, on ne lui accorde pas la dignité qu'il mérite. Donc mutu mwindu azaka na lokumute bona nini azalaka na boumbu ya molimo. Boumbu ya molimo. Voilà. Il faut que le peuple soit spirituellement libre, droit de concevoir. Hein? Le kimangiste tu as le droit de concevoir likamo to lingi ta utaza mokonzebola lobi to sala boye to sali to za kobanga mutu mokote nese yango wana nde pa Molimo Santo aye alongola mutu mwendo na boumbu ya makanisi ya bapaya. Ata olingo tonga ata ndako nayo il faut plein uta na poto, il faut mbongo uta kuna isaka colonisation. Vous voyez? Papa Dengue na lobi compter sur votre force. Voilà. Donc c'est ça la libération. Effort personnel. Effort personnel. Nzamba ko pambola. Ba mindele ba pesa ka biso ka poete pesa bango merci. Parce que merci la bénédiction. Taba tine biso lo sokolia. Ah merci. Mais merci wa do continue ko pesa bango mapambo. Ko pesa bango mapambo. Ouais. Biso beto na maboko to sala biso moko. Po biso beto za mapambo. Donc to longwa na ba umbu ya molimo. Nde pasi moni papa Simon Kimbangu guerre moni ba emene ba papa yango pekaka papa Simon Kimbangu kiangani na ba conseil direct baza ko mene pona biso po ete tolongwa na boumbu ya molimo parce que maintenant musée ceux qui ba fongole na molimo yango ozo kanzembo faites moi confiance. Hein? Vous en abatu minene tout ça. C'est ça. Mais il y a une importance à miser parce que c'est le centre de recherche. Tout a confiance en Tata Molimo Santo. Et quelle que soit la longueur de la nuit, le soleil finira par apparaître. Merci beaucoup batata ba maman balandi ezalaki sengo na biso mokolo malelo toyambaki nkumu papa représentant premier suppléant en charge de l'évangélisation et mission de l'église, le chef du département d'évangélisation. Il s'agit bien de papa révérend Mario Soales, Oyo papa Tokolo Lobakaete Kombo, le nom propre c'est Motalando. Mario Autiko Pesabiso, l'histoire, il y a Lingomba, ba étape spirituelle, Oyo Biso Nabino, Tozaki na Boinga na yango. Sikaboye polele ayebisi biso yango nde batata ba mama tozali na esengo mingi na ndenge bolanda ki biso soki bozwa ki biso na esengo pe na kimia enso bosengele ko yebete bayeba mipesa ki nzoto na molimo pete bako kozwa bilili ya mokolo malelo ezali bongo papa c'est tokopesa bino bakombo osima mais pona ngai kozala malamu po ete tokoka ko pesa merci na mokonzi oyo apesi biso vraiment totondi bino mbuta. Merci beaucoup na mayo ofongoli biso bongo. Je vous remercie. Merci beaucoup. Liloba na ye topesa confiance na papa mokonzi abule et maso makozala possible. OK. Merci beaucoup. Merci. Ndenge zalaki mutu mwende d'abord azaki na bafete te mutu mwende azaki na bafete te bafete nzo ko célébrer ya bamindele donc bakoko bazako loba ce jour férié balobi lumingu lwa mputu donc ezali dimanche ya bamindele
ba jour férié mais mutu mwenda azalaki na fete ye moko te donc sikoyo nde tokomi kozala na bafete ya biso moko ya bakoko na biso ya banzambe na biso et puis tozalaki na balie sainte baplace ya bule etango wana tokomi na nguya yango ya likolo ezalaki ndako totongaki ezalaki diplôme bapesaki ye mais dans les plans spirituels ezalaki étape et biso na miso tomoni te 31 à 1941 nguya ya kogere mokili oyo ce pouvoir là ya kogere mokili oyo yango bozoyokaki mokili oyo epesameli na bino bakimbana na esika wana mais epai ya bana ya Israel makambo oyo ekotana mitu na bango yango nde babuliselaki nkolo Yesu bacomprendre ye te parce que na mitu na bango bandimaki teke nzambe akozala moto nzambe akozala moto et puis mwana nzambe akozala moto lokola Yesu te menizie oyo bayebi tata na ye mama na ye toyebi bandeko na ye donc ezalaki na kati oyo bakotisa na barome bakotisa makambo ebele na kati ya mitu na bango bango mpe bafarise lisusu bakotisi makambo ebele na mitu ya bana na bango